Mais na suka ya masolo to mona kanzambe asala toujours ya minene. Mais mokili ese baby balbito keba. To banga mokili oyo. To banga parce que ba kindoki ezaka na bato banda te tina kati mabota na biso moko. Okomona ndeko bokanga endoki nzoka eza na endoki te. Mais makamba sala na vie na ye moko pa biye bakana ete. Vraiment ezali pasi mingi. Bandeko sœur na biso apesi liso na ye na kombo ya Germaine. Mama Germaine nzamba pambola mingi na kati na Londres pas souvent dit nzamba pambola libota na opende ke me liboso nzamba pambola o quand même na témoignage aux opesa pour te partir na bandeko ya Vox Populi Vox TV. Mama Germaine azali métisse congolaise. Papa na ye azali mondele, maman na ye congolaise. Abi mama Jessica na l'équipe a tout partir histoire na ona balance ba côté na Vox Populi Vox TV. Ba mona nini o diable asana kati na mokili oyo. Abi mama na ngazela ka jeune fille na mboka. Na Bakongo. Azala kola. Papa na ye azalaka mwana musala ya mundele ndenge zaki ba boy. Benga ba boy. Papa na ye et quand on est plutôt azaki boy ya mundele akendrait pas mundele ko sa musala na mwana ya mwasi mama na biso na kombo ya Sunda. Mama Sunda amema akendra papa na musala kuna na musala ki boy lokola mama na ya kufa Sunda azaka na papa na ye Sunda sakola ki muke a komenda ba âge ba 15 ans. Papa ke na osa musala kuna pa ya mundele amema kape Sunda kuna bandeko mondela komea kolinga Sunda ayeko bimana Sunda yo kumba zemi ayeko bota ndeko na biso ya mwasi na kombo ya Germaine. Tangu Sunda yeko za zemi papa na tuni Sunda mwana nga zemi euti wapi Sunda yi papa muntu apesi nga zemi oyo mundela bina yeso kome yiko beta mwana oyo toko benga na ndaku yo musana yo esili mundele ayeko pesa papa ya Sunda ndaku ayeko pesa bango na mwa bilanga moko ekoma ya bango ba s'en sortir. Mundela ngo pe moma na ekokaki po azonga na poto. Ayeko zonga na poto atikeli papa ya koko ya Sunda mabele ya bilanga nyanda ya kufanda. Sunda yeko bota mwana ye ya mwasi na kombo ya Germaine. Mundele pa zonga na poto na Belgique azonga kala. Mais mundela tina ko bota na vina ete bandeko nanga. Na mwasi na mundele ba bota te. Sali mwana ya bota ki zeka ka Germaine. Mundela ye na poto akoma vie na ye normal akabo na mwasi bali mwasi mususu zemi ya rapete bana bota mate. Mama ya Sunda pe papa ne okufa. Mama ya Sunda ayepe ko bala mobali mususu ya Mukongo. Ba ko bota na ye bana mibale ya mibali. Akomi na bana misatu Sunda na bino ne ya mibali bande ko nanga. Mais mobali obala ki mama ya Sunda azaki na basi si mama ya Sunda komi na basi 4. Basi ba boti ba lebele. Ba komi ni bote ya bana 20. Basi 4 bana 20. Mama ya Sunda boti mi balé na Sunda ça fait mama ya Germaine. Aboti Germaine na bino na mibali et ça dit 3 na bana mobali na bota 17 ba sali 20. Mama ya Sunda et mama ya Germaine plutôt bo excusenga aye kufa na pasi abelaka maladie aye kufa. Du coup Germaine azaki mwana liboso na kati ya libota wana azaki na âge ya 17 ans akoma s'occuper na libota na ye mobima bandeko ne wana malgré basi ya papa na ye bazalaki wana mais ye akomaki mama ya baleki ne wana mibale bandeko. Germaine mwasi litoko talaka métis na kati na Afrique na tango na kala. Aïe maman Jessica, aujourd'hui j'ai 53 ans. Dans un bétail na Congo quand j'avais encore 17 ans. Bantu ba ochanga misu. Soko leki mundele madesu, o leki oba fingi, oba mono spécial. Njoka basi ba padanga ba bokela ngai mauvais sort. Nga na yeba kante maman Jessica. Na yeba kante bokela nga sort moka mabe. Nazaleki kana bango na ebite papa na ngati ya luki mwana zu mwana te ayeko mwana ki atikira mwana moko na Congo
na Bazaïr. Aye ko sur l'enquête, aye ko retrouver nga. Papa qui mobile maman na nga lobi na ye. Soko lingi mwana il faut bala ye, opesa mbongo mwana kende poto. Ndenge zakato bali sio mwana, opesi mbongo. Papa na nga na pe ya Belge moni mabete, apesi mbongo makambutu, amemi ngai na poto na âge ya 17 ans. Tango pe na ye, na kutre pe na ndaku mwana zate, na mwasi na ye ba accepter nga pe bapesi ngai nyonso bapesaka na mwana. E nga na komba siku na zuma mbongo, na tini na Congo, na yede bandeko na ngai. Ndeko na nga mbali moko aye kokufa. Azaleka na poma tétanos e akufi. Teo Tikelobe moko ya ntuka na kombo ya Jean Didier. O msusu bana ya ba mama na nga msusu wana. Bandeko. Na okisa âge ya 25 ans na eko bala mama Jessica. Na eko bala mobali moko pe ya mundele ya mbongo. Mobile moko penzoka ya mbongo mama Jessica. Mobile abali ngai a honorenga mukolo moko to bibi na voiture na mobali to uti fait accident mobile akufi. Accident ngana bima penza saine et sauve. Mais ye volé beteke na poitrine akufi à l'immédiat. Mama Jessica toleli mobile nanga wana toleli to kundi na koma kubi mwana mawana bina suna pusani balite. Après 4 ans, sur le mobile, mon maman Jessica, il y a mundele lisusu. Dans le mobile, mundele lisusu. Et quand il me collait un mariage, mundele wana a sali arrêt cardiaque. Suite exatée, maman Jessica n'a comme qui traumatisé la vie là. Oh, il y a coupé un accident à voiture. Oh, il y a coupé un arrêt cardiaque. Et comme une nini. N'habite pas dans l'aïe, n'habite pas comme un rubanate. Teko bengi sneki na mbali Jean Didier aye ko na poto. Papa na nga tomoki na Congo, to ba beau père na nga, alobi ete yo suira leki na aya, ebela balonga na bota puko sunga bango te. Mama Jessica. Papa na nga bota tala ba lebele, mais ngam na boko la kabana wana. Ngam ba titi mama kelasi mama Jessica. Ngam ba sala ka tupo na bango. Mais asliki comment la bengisi oh le kitanga Jean Didier bango na bengisi bango te na yi papa nzamba kosunga na benge pika papa parce que beaucoup langa papa na nga mundela bi na ngai ma chérie ko kipete zwa kimia nzamba kosunga yo na écoute na garçon ko congolais na kombo ya janvier na kombo ko bimana janvier na yokumba zemi na yoko bota mwana ngai bosu ya mobali o na pesi na kombo ya Célestin. Maman Jessica, na boti mwana wana, mwana wa 5 ans, mobile a singa mariage. Alors il faut to ba na ngana na kova na boité. Maman Jessica, le quoi to botaki na ekondima to kei ko ba na mobali mariage ya munene makamwa kitoko na bali mobile na ngai likamwa liweza kisusuté. Maman Jessica est comme voyage de noces. Mobile na ngai avec tout ça la croisière. Pona bani na biso ya nos mama Jessica to matangana na bateau to kenda croisière bateau to matangana mama Jessica to koma Jessica moko bateau ezidi la bayi mobile na makufi bateau de la 75 personnes à quatre bateau wana tout le monde a bika mais y a kufa corps raison mon na te mama Jessica corps et comme on a après une semaine et du milanga musu mama Jessica ngane kono moi si na koma détruite na koma ya kobeba na mitu na bi ni na vi na ngai papa na kufeli demi bala mindele na kufela moko ya moto moindo na lora ko tu Belgique na koma la province parce que ça mon langage c'est pas là kufela ka mibani na bina sala nini oyo vinini kuna pe na Congo ba changa pression il faut kana bengisa banda wana baya moninga moka bina nga ma chérie omoni yo bengisa leki na mobali bengita mwana moko ana poto ko mona kimi ekota bengita mwana moko ana poto ozala soulager tala mabana we simba kate
Habitué de kolukelu nzambe Maman Jessica na boya ki makambo ya prière. Ngambo na soutenir makambo nzambe mutima ko makalibanga. Nalinga makambo wana te. Na ebisiege tout. Papa na ngaza na mbongo. Ngambo ko na mbongo. Apana kufela ka mibali. Pona ngai nzambe azeka pona ba pauvre. Nzambe azeka pona ba pauvre. Na bina lingite. Mninga na bina nga ma chérie. Toke de quand même na Congo, obengi ta mwana moko aya na poto. Na eko ndima. C'est ba démarche. Na bengi site ki na moko a mwasi ayeko na poto. Tango aya na poto na ebisi OK. Tika na mwana ngai mwana sakola ki presque ba 7 ans. Na kende pe na Congo, kota mwana ki. Sa ponga na yebi Congo te. Na longa depuis matadi ti na poto, na yeba Congo te. Na yo kende Congo na muninga na nga. Ayo mbanga pe na église pas pasteur na bango avaya poto tokomi ko sambela kuna Maman Jessica. Na écoute na garçon moko na sambela ka mingi na église wana. Garçon na sambela ka mingi mutu ya groupe intercession Maman Jessica. So à côté de ma bonne vie à moto nzamba ko la vérité ka na moto wana. Maman Jessica garçon na mona nga bi mamanga na lingio. Nzambela tse ke ne moi sa vie na nga. Mais na so banga ko linge Maman Jessica. Na binga na kufela ka mibali. Mais si on te dit mobile qui tourne, moi je sais qu'il y a mungala. Ngana pour faire mibali misatu. Nabisi muninga nanga. Soki na zuye. Ayo kufela ngana kosuka wapi. Muninga nanga lobi chaque chose à son temps. On dit mobile ya ebi nzamba za koninga yo. Tu as vacances il y a 1 mois. Juste au petit 3 semaines. Ça te coûte rien. Ou échanger na ye ba téléphone ou na kosola. Autant libala oyo comme babino place nini. Maman Jessica, d'accord, nous sommes garçon wana, nous sympathiser, ne ko linga epe, ne ko zonga na poto. Mobali atikai na Congo. Kaka na été à prière, tangwa lali, amona mwasi moko ya mukusa bimela ye. Alobi na ye yo. Ozia ko sali na via Germaine. Biso de batukanga via Germaine. Germaine assis à bala bota bala sec na monde wana. Mobali moko ta ko fa na Germaine. Mi ba tout jamais na bala ka to récupérer bango. Mais yo za na moto makasi zo ya ko sala nini. Papa le kanzela. Kokota na sika oyo te le kanzela. Mobali asituki azaki na ndoto. Abi oh Zambi. Ndoto ni o de ko la kisangai elakisi nini. Asambeli alayi supongi. Nakati ya pongi aloti Germaine. Batsa ile la princesse. Obali moko afana pemeli ya mukuse na maseke. Azolo banaye yo. Ozero binga mwasi na ngapona nini. Soko binga mwasi na ngai omoni alakisi ye mibali ya mindele mibali ya mutu mwindu. Abi mwani ba oyo bakambe esclave na nga. Yo pe na lingi toko esclave na nga poza na moto makasi. Na lingo tika Germaine. Soko tiki ete oye kwela yo eze ya yo. Maman Jessica mobile la muki na ndoto amoni ndoto wana très compliqué abengi pasteur. Asuna pasteur na ye pasteur abi na ye papa nzamba la kisio identité ya mwasi na yo. Nzamba la kisio ke mwasi e fausse na ye ke qu'est-ce qui s'est passé dans la vie oyo ete ya ebisayote. Mais oyo moni e ali ndoto te e ali zame muta fungola misu ososo na kati ya bozindo ya mwasi oyo ali kolinga. Maman Jessica mobile abenginga abi jamais excusez ngai na bi kozona mwana 7 ans mais parle-moi de ta vie. Maman Jessica na mitui na kobanda wapi nga ko la veuve noire soki na isi na frère mbali misaki esa ko fa na ngai akofa na ngate na bisi papa na vie na ngai mobile boso na ngasa mundele esibite na boye ya mba na boye na boti neka mwana to kabwana ngai yango wana na lobi na kozombai na Congo na kofa ne normal. Mais na moni explication ya mwasi na ngeza clarté Maman Jessica. Mobile abi na mwasi explication pesi na de clarté. Mais antimi mwasi na explication wana
à cause de ce mabondeli, jamais si qu'on révèle l'identité à moi si na ye. Que moi si on a ban dans le monde à ténèbres. Moi si on a coupé la mibali, mais ye moi si on a ban coupé la mibali bande konangai. Jamais na bomba secret wana. Mon bana be comme na Germaine, comme na Germaine pas bombi secret wana. Pour ils kilo, et puis ça mutuke a coupé la mibali. Bandeko, jamais na sentir que mobali wana le mboya nzambe a sali ba démarche mbangbangu a bexi mobali na poto, mobali a komi na poto. Tant mobali ye ba vanda kumoko, mobali abi ngala banga nzambe, ngai fona bala yo. Magia na bozu ebelete, ata moi bi fona na kota kata libota na yo. Moi ça ebisie, ngala kisu ko bala te. Mais na comme na mairie pose mikanda. Mais que opesi la ngamba libala, nana besoin na ngote. Tona biso na mbongo ebele, papa na ngaza na mbongo, ana bozui. Yo na ngato sa ka libala na mairie, mozo biti ya kosala libala te, mobali a insister. Moi ça ebisie OK. Toro bundanga na yo, ate ko pesa ya muke na famille na ngai, eza symbole, ce n'est pas grave. Maman Jessica, mobali a kobi na poto, moi si a balié, a pesi na pesi mukanda, mobali abandi mwa kayu na ye aokisi mbongo aiti opana nga enveloppe no ya ngoyo na ye konore mwana yo malgré bala nga apesa nga mikanda mais na ye kobala ye na voie normale eka komi mwasi na nga kaka mukolo papa na nga azwaki mbongo wana papa na nga lobi je n'ai pas besoin de cet argent azwi mbongo wana atindi na kuna na matadi pa ya beau-père na nga alobi zwa mbongo wana yo po bokola mwana oyo olia yango moi je n'ai pas besoin. Maman Jessica, malheur et bandit na vinanga. Mobali wana raté un accident 5 fois dans la voiture. À chaque fois raté un accident, ma bimaka sain et sauf. Tout accident comme ça, a comme ma sans porter maman Jessica, pas aimer le nyanzambe. Mobali azakana kimete na ndaku wana. Mobali azakana bandoto ya mabe. Nakati bandota mona kama bali muka mkusi na mwasi mkusi bazo réclamer ye. Balobi il fallait pas au compte de sika oyo. To comme ina besoin na yo, tu dois ko yo te maman Jessica. Et comme il passe mo bali ko fandi sanga. Abi Germaine, il faut de solanga na yo. Depuis na comme ina poto na beti 3 ans. Na na kimiate. Na to kama doute mabe. Batu bakufa. Bazo réclamer nga. Batu ya mikuse. Maman Jessica na ebelo kote. Mobala ka dikutu na sala kisi. Mobala abi na nga mama. Na moni dorénavant yo na ngata kosenga sunzo tote. Tout kranu elonga nzambe na mosolo yo poko ta na mabondeli. Parce que à chaque fois na ba ndoto na nga ça ko veli moi suma na ko bala te. Aussi au bas dans le monde la ténèbre. Mais jamais on lingi pe no sambote. Toko suka wapi. Maman Jessica Nero bisa mobile na bi papa, il faut na so vérité nanga. Na kufela mibalo bebi satu mobile agangi. Ah, Germaine, pourquoi ebisa ngate? Abi papa, na bi tuna bakufa kate. Oh kuna arrêt cardiaque, oh kuna kufa na bateau, oh kuna accident voiture. Na ebite na sa nini? Yonde mobile oya suka o na lingi na vina ngai. Na lingi mabezo yote. Na lingi ni kamezo yote ya mwana préféré na biso vérité. Parce que bandoto na ozali kolote zo bangisa nga. Nga moko soki na lali na oteka na kati ya libala moko na atiro ba pembe na mobali moko amukuse. Mais na tiro famisa mutu moko ndoto yote. Bandoto na otaka na mona ka mibali na nga bakufa bakanga bango basinga. Mais je n'ose pas en parler. Et ça en ma somme. Papa, nzambe ensemble la kadali nzambe ya solo la kisangaye. Ya solo nga na boya kanzambe. Mais na lingi nzambe ya wandenga na eba ye. Nzambe oyo na ndenga na kosalela ye. Parce que na suki. Papa, on raté l'accident 5 fois. Soko bimile dans la kimiate. Nebi ko kufa na okaka. Nabi no tawe ya Congo po awa bato batia sunga kate. Babe yanga la veuve noire. Nabi te ya Congo suka kufi. Auta yi Congo na kozala l'aise. Tela mwana bota, mwana ngaza normal, ala papa te.
yo ndoko yi papa na ye mobali ayebisi ngai nakobanga diabete je suis l'enfant de Dieu mais nalingi dorénavant na ngatu lukelo na Nzambe tobenga pasteur na biso na Congo tokota jeûne et prière il faut passer l'étape de délivrance ou bien tokende na Congo ba selo délivrance nayebisi papa tokende na Congo awa na moni kosimba te ate kosimba tokende na Congo Maman Jessica tosombi billet et comme bloqué na Congo passeport na ngai ebungi luka passeport na ndako passeport et moi na raté luka passeport et moi na raté Maman Jessica n'est ko raté vol mobile na kei nga tike na mwana to raté vol kotika na tike Maman Jessica nzoto kilo bolengu na sundola yango mobile akenda beta 3 semaines ayeko zonga na kenda kongote tango azongi mobile na musapa de kosala balongoli ye mobile abandi ba complication na vie na ye akomi kobela maji ye banaka te mobile abina ngai mama il faut te lukelo na Nzambe yo il faut bana koyeba Nzambe ata na telefone ngai ni mosali pe ya Nzambe to sambelaka Maman Jessica na bangi na kufela mobile wana na yeko ndima na bifa lukelo na Nzambe na yeko benga pasteur na sali cure d'âme to bandi mabondeli to bandi jeûne prière ya 3 semaines Maman Jessica na kati ya jeûne na mona mwasi ya papa na nga oze ko benga mama leki na papa oya nga ya moto moindo mobali ya mama na nga babimeli nga boye na ndote me na live papa na lobi na nga Germaine nga na bala yo mama na o na bala ka ye adaka na zemi na yo parce que mundela sundola ka ye tamu na ndimaka zemi na yo na salaka part na bala ka yo yo ikoba na mokili te ponga nde mobali na yo mibali toko bana bino na ko kufa Germaine et moi si na ngozo mona o mta récupérer ba makamuna o nyonso ozana droit ya kobala te ozana droit ya kovana mobali te po ngai nde moto na bala yo mama esika na ngai Jésus na situki na zeki na ndoto na ebisi mobali na nga na bi papa to na kati ya jeune te makamuna moni mobali abi ko banga eloko te to benga pasteur abi ko banga eloko te to ko bana prière ya délivrance na téléphone Maman Jessica prière et bandi to bengi pasteur so na kati ya mboka na poto awa ye to bandi ba prière na pasteur so na Londres Maman Jessica na kwei na sela komi lo kwa nyoka nali ko bina boye nali ko misaba voya ba okutunga na ebite mobali abisika ke voya na nali ko changer à chaque fois milimo ya ndenge na ndenge balatisanga Maman Jessica mobali na ngai etikaki mikrobike bo akufa mais Nzambo asambe amdeli ko bikisa mobali oya ngai Nzambo asambe amdeli ko protéger Maman Jessica basi basinyekete soki akufite nganda le ka place na ye Maman Jessica na komi nyoka na komi ko bibana Nzambo amdeli sirène na bandi ko makam onga moko na vina nga na ebi yango te babandi ko sila nga délivrance babandi ko kango na Maman Jessica bayo kata milimo je na kati na ngai Maman Jessica moto asalaki nga makambo nyonso wana mobali ya mama na nga na belle-mère na nga parce que otianga pression na bengisa mwana na poto na ebise mwana koya papa na biso lokola belaka mama na nga azoka ye na zemi na nga ye azoka nga tina limonga mama na biso akomisa nga mwasi na ye Maman Jessica j'ai galéré na souffri na mboka na poto pasteur alobi na nga ozi lobiko na yo mais faut benga bango bakotubela na boy abi faut benga bango na eko benga bo père na nga na bisi papa ni na sala po na yote na sombela olupango na da kona basi obala na bana obota na sala yo nini bo père na nga de ko bana ngai il y avait même pas une semaine à chokufa miso ameka mutala muki miso zo mona te nzoka prière de sala ke bomi miso kuna mwasi na ye asali crise AVC azokoloba te mbange etengami papa na bandi kolela abi jamais limbisa ngai bapesaka kindoki banda bomwana na ngai
Kindot ma pesa nga yango na zuka ko na libo mama na bino. Yango bande ko soko na zemi foko samla rapona bana wana. Alobi azoka ne bina kata libo mama na ye. Mama na bia zui mobali abali ye. Adimina mwana odina kata na libo mu. Me ya mona ikaka mwasite, amona kina mwana wana. Azui mwana wana komise mwasi na ya butu. Azui mwana bendi ba chance na ye. Azui mwana komi ko travailler mwana na ba deko na ngai. Yango soko sona zemi foko battre la zemi wana. Soko sona zemi kambe kat na ba prière. Ozona zemi ko no mbele soute po ebi ba esprit azana yango te. Ndio kabandi kolela. Abi mama soko limbisiga te na okufa. Na sina perdre misu. Na emisi papa. Na limbisu na komo na Yesu. Me lukelo ngina nzambe. Na limbisu na komo na nzambe lukelo ngina nzambe. Tala mwasi no lokomi na asali abesa komi atenga mamu ndoka zoko loba sute. Mabebo salingai. Na sambwe na poto awa na Londres. Na kufi la kaobe mibali. Mwasi a malchance. Alors que bino nde bato sacrifier a vinanga. Na sala ki bino nini. Nga ko mwana ya Belge. Papa nga ko Belge. Na Londres a po na ko sala ville ki ma Belgique. Na ko na Londres. Po na kufi la ka mibali. Na kufi la ka mibali. Po ani minyoko ya boye. Na bisi bango, je vous pardonne au nom de Dieu, au nom de Jésus. Mais moi voilà quoi na bino na quoi na bino. Maman Jessica lelo, mobile nanga komina kimia, mobile nanga bika, tokoma santé kitoko, makamutu kitoko, azona mosala. Ya on a dit que c'est bande ko ngai. Des fois les malheurs kat na vie na biso et wuti da kat na libota na biso moko. Teluka la msusuke kamaka ntolo kangai njoka ndoki ya vina eza kana kati ya libota na yo moko. Tala mobala mama na ndenga bebisa ki vinanga. Tala bo père na ndenga sacrifier vinanga. Ngako innocent. Obali mama na zemi. Oniminga na kati na ibumu. Njoka ozwi ngai obala nga na butu okome ko sacrifier mibali na ngai. Si on bana wana bakufa bana baton bakufa ba ya mundele ya mutu mwindu. Famille bamba récupérer bango jamais. Bande ko telu kelu nzambe. Elon zamba c'est grâce na bien maman Jessica. Je suis heureuse. J'ai un mariage heureux parce que chaque chose na vie nanga avec sa nzambe